Bo s'abonner ebele na chaîne oyo soki boza na besoin ba information ya ba artiste nyonso, ya ba pasteur, ya ba prophète, ya bato na Nzambe nyonso, tout référence, kokende esika mosusu te, eza kaka na Tolo na Se TV. Nayebi kopambola lisusu chaîne oyo, Tolo na Se, ekende liboso. Chaîne oyo, en tout cas, Nzambe ayeba na kosoutenir bato oyo bazwaki bamoyen na bango mpo na kobimisa pour que chaîne ekende liboso. Esika mama Kalamba azwami, vraiment azala béni. Mama Ana Kalambai, mwasi ya mokonzi, mes respect. Nkolo amona yo, avisite yo, asala yo makambo okama. Bolamu eza makasi na vie na yo, bolamu ya makasi eza na vie na yo. Dans 2 mois ezoya liboso, Nzambe azovisite yo makasi. Naomona baporte ya minene ezofongama liboso na yo. Naomona likambo, bato moko ozosangana na bango, ose retrouve osangani na bato moko boye, bato wana baotia mbongo en jeu. Et dans 2 mois omona eloko ekoma elo. Mama Ana Kalambai, napesi yo mbote makasi. Mona mukolo sheno e Yesu e ketudi kwa kumvimbe o Yesu e olobi: "Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, chargés, je vous donnerai du repos." Seigneur, cette femme s'est convertie, atiki nyonso, aboyi nyonso, aye epai na yo. Nkolo, natie tolo na ngai na se na mokwana lelo, nalobi na yo, Nzambe, opese oyo alingi, pesa ye bosenga motema na ye, salela ye bosenga motema na ye, mpe continue kosala kati na ye, afin que oyo nyonso, Nzambe, bayebi yo te, bayeba yo na nzela na ye. Na nkombo na Yesu Masiya nde na bondeli bo, toi qui vis, règne pour les siècles des siècles, nous disons amen. Bato ebele lelo baza baapôtre, baza banani. Aidi na bala bengana, alakela bango na kati ya église, babâtir baéglise na sabongusha bilakeli mabe. D'abord, il fallait prophète Dodo Kamba azala exemplaire na génération oyo biso toza oyo lelo oyo. Mais ye bakoti na kati ya biloko wana, soni église. Tokoyebisa bandeko wana katolike bafengaka biso binzambe nzambe nini? Tokoyebisa bandeko bamessage ya branhamiste, babranhamiste nini? Tokoyebisa dibundu ya Kongo nini? Parce que todefendaka, totutaka tolo to wana Yesu. Shalom, shalom, bandeko na biso nyonso ya oyo balandaka biso na kati ya chaîne na biso ya monene oyo na Tolo na Se TV ya mama na biso Ana Kalambai, mwasi ya mokonzi. Mais respect, l'évangéliste international. Quand nde tolobaka, Nzambe vraiment amona mpe apambola yo. Biso a ezalaka 100 Jésus, rien que Jésus. Totombolaka Yesu selon Jean chapitre 3 verset 14. Totombolaka Yesu. C'est votre humble, le prophète Samuel Eric, oyo aza présentateur na émission na bino ya Lisu na kati ya église. Lisu na kati ya église, c'est-à-dire tant toyaka sete seke totali eloko moko na kati ya église. So bolamu ezali, tolobe; so mabe mpe ezali, tolobelaka. Mais mpo tozongisa na kati ya nzela, parce que ezala mabe te so toza koloba rien que kaka la vérité. Je crois il y a vraiment une guerre, guerre eza makasi na kati église de réveil. Tozoyeba lisusu te, est ce que biso bapasteur toza censé otema su mpo tolobela basango? Biso bapasteur toza censé ya kolobela bamusulman? Biso bapasteur toza su censé ya kolobela babouddhiste? Biso bapasteur toza censé ya kolobela bafuvwamu? Biso bapasteur toza censé ya il faut ya kotombola Jésus? Tozoluka baintérêt na biso baposte to toluka intérêt ya Jésus? Ekomi na soni na pasi. Lelo bitumba ezali entre le général Soni Kafuta na le prophète Dodo Kamba. Soni Kafuta abengi Dodo Kamba mwana. Dodo Kamba abiki aza mwana ye te, aza na mwana na ye oyo aboti liboso ya plus de 25 ans, abandi mosala Nzambe banda kala. Soni Kafuta abiki place wana, abiki Dodo Kamba ekosimba. Dodo Kamba abi ekosimba. Et puis badestitue mutu, badélai na ye nano ekoki te, bamoko bafandisi motu mosusu na place wana. Nayebi te, ekomi bitumba ya David na mwana na ye, je sais pas moi, nayebi te. Koto papa Soni Kafuta abiki no aotikaka kolobisa susu évêque Albert Kankenza te. Koto oyo papa na biso Dijabo Soki Ndombe alobi ke comment c'est possible eya kosala biloko wana ye. Bavérité moko toyoki awa. Donc nzoka il y a des choses oyo eza caché na mitema ya bapapa na biso ya molimo, ezosala biso mpasi. Nayebi te, parce que baza baexemple, biso tokolanda yango lisusu to te. Lelo je crois notre papa na nkombo ya Coutinho Fernando, lelo so akóma ndenge akómi wana, c'est à cause kaka ya bino basoi-disant bapère botrahir ye. Lelo tala, lelo trahison ekoti susu ntina kati ya plateforme na bino moko bosali RC, église du réveil au Congo. Oyo ekomi église de guerre au Congo te, oyo ekomi église kopanzana ya Congo te, oyo ekomi, je ne sais pas moi, nayebi te. Yango naza na plateau na deux invités tellement bayoka makambo esali bango mpasi, babi te, faut toleka tolobela. Et je crois, ensemble avec mon caméraman, je crois afungoli plateau. Teme eza makambo ya église, namoni akoki mpena kobwaka bate parce makambo fo tofandela yango, tolobela yango. Merci beaucoup. Na loboko na ngai ya mwasi, boyebi elongo oyo, elongi boyebi yango bien, c'est le prophète Yoshua. Shalom, papa. Ouais, shalom, prophète. Na kati ya plateau na biso na moko ozalaka très à l'aise. Nayebaka te eza nini po chaîne eza chrétienne, je sais pas moi. Personnellement, nazalaka très à l'aise parce que c'est une chaîne chrétienne, donc une chaîne oyo epesaka biso baton ya kolobela Yesu. Voilà pourquoi j'en profite de vous bénir. La servante de Dieu, Maman Anne Kalamba, va encore de l'avant. Que le Seigneur te dispose encore des moyens et des moyens et des moyens pour propager Sango Malamu partout au monde. Donc c'est un peu ça. Merci beaucoup. Na loboko na ngai ya mobali, c'est l'évangéliste David. Donc awa na Messi, awa na Cristiano, mais na kati évangile. Nga mo sikoyo prophète Eric Ibenge. Na sima caméra na nga naza na Zidane, Maman Anna Kalamba, Inesco Kolo Club. Ah, dioyo. Naza na évangéliste, l'homme de Diboni. Bien, papa prophète Eric. Nasepeli nde oyambi nga lisusu, surtout de suisse ya mambo église. Esalaka biso mpasi na motema, surtout tozoyoka boye. Tofanda na bandeko ya message, tofanda na bacatholique, bauti tosala kopermettre pédophilie awa na confinement awa na Vatican na 6 heures. Mais totikala kokoka te mbinga mingi ekoti na ngambo na bango parce que bana discrétion. Mais pourquoi biso na église de réveil oyo to bato wana Molimo Santu, to wana Nzambe, parce que toboya bango bana Molimo Santu te, mais bana ordre. Mais biso toza na Molimo Santu, mais ordre te. Nde yango toyofandela yango lelo, topanzaka teke yango. Ndenge tozofanda mpo topanza kaka teke yango, eza mpasi. So tooleka boye na motema pasi, leo bapagano bakomoseka biso. Papa, likambo église de réveil oyo, église de réveil, il faut natuna yo, église de réveil euti wapi? Bon, tozalaki na ba renouveau charismatique euti, eza mwana catholique. Tozalaki na bato bauti na baprotestant, ba ECC, ba KDC, ba ECZ, parce wana ntango Muza ye na réveil na ye, réveil eyaki. Bon, Muza abandi démarrage na ye, abandi odémarre. Bon, na Muse di na bala na Nzambe malamu. Bon, message ya précision ezalaki vraiment te, ezalaki message ya miracle. Message ya miracle, okobika kwa jina la Yesu, moto atelemi kwa jina la Yesu, moto amoni. Eva wana ekumbaki bajeune ebele na temps wana ti baye bandimi Yesu, église bando botama, erécupéré, ebomi na barenouveau charismatique eutaki na catholique, ekufaki à cause ya 20 église de réveil wana. Baobenga biso binzambi nzambi, bato ya makelele, mbunda kingongi, ngangara ngangara. Yesu azali awa. Bon, esika Yesu azalaki awi, tocontinue, tozomarche na Yesu, tozomarche na Yesu, mais zele ezalaki tellement ebele, mais connaissance ezalaki moke ya parole. Totiaki trop na zele, tosambelaki trop na zele. Mais na ntango Mose Edina azalaki, ezalaki ye déjà na ngambo na biso, tozalaki na Idina Bala. Na ngambo ya Nigeria, tozalaki na Idausa le père. Na ntango wana ezalaki na regroupement moko, baévangéliste autaki Belgique, bayaki babelge, balobaki, nayebi histoire, nabosanaka yango te, babenga Nzambe azali roi à cause ya bikamwa bamonaki epai Idina Bala. Idausa bande déjà koenvie grâce oyo Idina Bala azalaki nango mpo na bango, bolamu na bango. Bapays anglophone bazalaka nini? Bazalaka te ayoka likunia na ngolo moninga aza nango. Oyo ndenge biso tozalaka nango awa, soki moninga na ngolo wana ondime mpe na ye na mikiti epa na ye. Idausa azalaki ndenge wana. Mais totala lelo ekole oyo Idina Bala tiki, nde tomoni bakombo ya batete oyo bazodirige lelo RC gauche na droite, bauti na kati ekole Idina Bala. Soki ozongi mpe na Nigeria, eya na ekole oyo Idaosa atikaki, tomona baodepo baza na kati, bakoma basusu, nayebi te, mais baoyo bayebi yango déjà baza na connaissance ntango. Mais totala ekole oyo eza crédible, biso na bango. Opesa nga réponse. Banani bakenda kotanga mpa baninga? Bino bokenda kotanga leadership mpa na bango na Nigeria, bango bayotanga mpa na bino te. Mais nzoka ngolu ezalaki awa na RDC, Nzambe tozalaki na ye awa na RDC. Bikamwa yango osala na RDC, bapays Afrique, bapays ya Europe, Asie, partout balulaka Nzambe na biso awa. Mais biso moko toza na Nzambe ya mobimba, atokotambola na Nzambe yango bien te. Nde désordre bando okende na bango, baokende malin malin malin, bazwi initiative parce mona désordre ndenge bando kota. Parce que na ta JMP bapesaki ordre, mona jeune à 18 ans akozala serviteur de Dieu te, tutu bapesaki ba âge. Mais malin malin babi te, lokola corps ekotambola jamais sans mutu, faut toluka mutu de père ke totambola mo malamu. Basali initiative ya bien, ezalaki mabe te, n'a rien à voir na spiritualité. Initiative azalaki nango, baye bakoti na marche, topona motu moko adirige biso. Mutu wana banda akotaki, afandi, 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 afandi. Bon, bandeko mosusu wana bamonaki, banda osepela te na marche na ye, mais banda koloba te, bazwi hypocrisie. Mais va vero ngai abomba te, ngai na océan, ngai so ekoloko ekoti so esimi te ebima. So bamasaki na ndeko wana, batamboli, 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 bakomprendaki bamagu ezalaki ebele, mbongo ekota boye, mbongo ya nzela ekendaka eyebani te. Wana tokoma parce que nayebisaki yo église de réveil na mo bandi deya ko bandi ya kokota deja na topesa mpe maloba epai ya ndeko. Kobeba église de réveil euti wapi? Bon. Parce que église de réveil ebanda bien, molimo, molimo, molimo. Soki kobeba oyo ezobeba mikolo oyo euti wapi? Merci beaucoup pour la question, cher prophète Eric. Kobeba ya église de réveil euti, ebandi na mutu, ebandi na mutu. Notre patriarche, dont je respecte son onction, paix à son âme, le Mzee Alexandre Aïdine Abala, ndenge confession na ye esalama, basangisa babandi, ouais, bakende kobeta TL Osborne, parce que TL Osborne est venu na God, lui il disait God is good, Dieu est bon, Nzambe aza malamu. Place Fepako ebima na mun, ouais. Dans tout ce que TL Osborne disait, bazwi ndeko na bango moko ya mwasi avenue, ayokaka te, alobaka te, bake teste soki abiki te. Moto azalaki na troupe ya babandi wana, c'est Alexandre Edina Bala. Akobeta TL Osborne, confusion esalama, le surnaturel a été démontré. Moto ayokaka te ayoki, moto alobaka te alobi. Ntango Aidina Bala amoni babiloko wana, asali confession sur les champs. Phrase ya liboso ya banda koyoka TL Osborne banda oloba God is good, Dieu est bon, Nzambe aza malamu. Nde azwa yango Fepako, Nzambe malamu. Afonde foi na ye na miracle. Voyez, c'est bien bon, le miracle est là. À un certain moment, TL Osborne abengisi ye, abengisi na Benson Idahosa, bosala nini? Bokende kotanga. Pourquoi il a fait ça? Nous voyons même dans la Bible, lorsqu'apôtre Paul avait rien que la connaissance, il persécutait l'église. Lorsqu'il est entré dans l'école de la grâce, akati persécuter l'église, parce qu'il avait la connaissance dans l'école de Gamaliel, ça lui manquait l'école de la grâce. Lorsqu'il est entré dans l'école de la grâce, il faudrait que Ananias puisse prier pour lui, pour que les écailles puissent tomber. Là, c'est la connaissance du monde doivent tomber. On mélange l'école de la connaissance ainsi que l'école de la grâce. Maintenant, notre père Aïdine Abala a accepté l'école de la grâce. Il a bafoué l'école de la connaissance. Azu maman Vico, atindi akendo tanga. Benson Idahosa, il a accepté, lui et Marguerite, bake kotanga, ouais, sa femme, batangi, basisi bazui, école ya connaissance, une école ya grâce, basangisi. Dis-moi, apôtre Paul n'a pas marché avec Jésus, mais qui a écrit plus qu'apôtre Paul? Et tous étaient dans l'école de la grâce, incapables d'écrire. Comme apôtre Paul venait sous le pied de Gamaliel, Nzamba Bimela Nania c'est lui l'instrument que j'ai choisi, qui va propager la bonne nouvelle jusqu'aux extrémités de la terre. Il a beaucoup écrit, pourquoi? Et azaki na structure moko, administration moko assise. La tête. Vie aboyi kotanga. Yango moni mafuta ya koboya kotanga ebandi na ye. Ebandi pa vie ezokita, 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 ezokita ti lelo. Oka mutu mwa prophète mo l'église nga botanga na version wana. Nzamba obini. Ah, leoka bimango botelema tosambela Nzambe ya miracle. L'onction, la grâce fait appel à la foule. Mais c'est la connaissance qui fait asseoir. Et c'est la connaissance qui ouvre encore les horizons. Et c'est la connaissance qui donne accès à une bonne administration. Donc, nga nyonso na koloba, conformément ya erreur et uta place wana. Soki lelo tomoni bato baobengana bato na baeglise, baolakela bato mafuta euti na motu. Bato ebele lelo baza bapotre, baza banani, aidi na bala bengana, alakela bango na kati ya église, babatire baeglise na sabongisa bilakeli mabe, akaba bango te pa Satana. Tala lelo makambo bazosala na église. Mais ce que moi je sais, l'église n'est pas souillée, ce sont eux qui sont souillés. Jésus viendra enlever une église sans tache et sans défaut. L'église corps du Christ n'est pas souillée. L'église, elle est encore sainte. L'église n'a pas encore péché. Ce sont eux qui pèchent. Voilà pourquoi un jour, la lueur de l'église de réveil dans ces pays s'élèvera partout au monde. Robinet oyo epesi ngolu na bamboka mosusu, ka robinet wana ebandi obimisa mai ya saleté. Siko bamboka bopesa ngolu, baloba nini? Robinet ebimisi mai ya malamu, ka robinet wana ebimisa biso mai ya mabe. Congo est affecté Angola na réveil. Congo est affecté Nigeria na réveil. Congo est affecté combien de pays na réveil? Car Congo, t'as la place toza. T'as la place toza. Kisimbi ya molimo. Merci beaucoup. Kisimbi ya molimo bi est affecté, affecté, affecté bi ezali pour na ba père ba batangi te, mais nous avons des pères batangi, ba connaissance biblique et puis administration fanda. Non, bazali. En fait, ce n'est pas la connaissance biblique, c'est la connaissance diabolique. Il y a des ceux-là qui batanga kaka pona basala mabe. Aki otanga po asala mabe. Ouais, ba pharisiens. Ba pharisiens bazali ba docteur à loi. Bonde ba combattre Christ. Bonde bazwa femme adultère ba condamné. Yesu a condamné. Comprendre? Yo so moni mutaleki na te vazo finga basala Nzambe. Connaissance ya mabe pona combattre Christ. Elo na sepeli na totala émission na bino lisusu na tolo na se. Hein, ndeko na nga défendre on kitoko. Je l'ai aimé. Comment? Voilà, pas pharisien. Mauvaise connaissance rien que pour combattre, pour persécuter l'église de Jésus. Oh, bah, ça, là, on a persécuter l'église de Jésus. Basani. Bazo persécuter Jésus. Na ba connaissance wana bazo ya mabe. Yebisa ngai, après avoir fait 7 ans, 8 ans na kata théologie, après ko suka na kabal juif. C'est la persécution du corps de Christ. Ok, merci beaucoup, je crois. Maintenant, tozo kota sikoyo na eloko tobengaki bino. Église de réveil, plateforme wana. Nani aza dirigeant nango? Plateforme wana, Sony Kafuta. Qui est le président? Sony Kafuta. Nani? Je te respecte. Moi, j'aime t'appeler la sagesse a un nom, la sagesse a un corps et la sagesse porte un nom, le général Sony Kafuta. Tu as tous mes respects et c'est toi le président de l'église du réveil au Congo. Mais le Mais nous avons suivi dernièrement awa ke Sony Kafuta bauti kolongola ye parce que à côté na moi politique na makambo il fallait ba désigner mutu na seni ye pe parmi bato baliaki mbongo ezalaki ye, il a trahi, c'est pour cela yango wana par rapport ya ba structure na par rapport ba règlement na bango, il n'a pas respecté ba tcheli libanda, bazui directement Dodo Kamba ba remplacer comme le président ya église de réveil. Mais eloko étonné nga, Dodo Kamba azana na Dodo Kamba azana mutu oyo parce que na kati ya structure wana nous avons la personne oyo a chaque bat ba évêque na kombo ya évêque Albert Kankenza. C'est lui qui a habilité ya kotia bato ba président église de réveil. Mais alongoli ye, mais il y a beaucoup kolongwa pourquoi? Eza cop. Bon, na na zonga ka pa évêque général. Na na mission moko na salaka na ndeko mwasi moko boye. Awanga na katika olia mbongo Kabila te. Ex président Kenda awanga na na tala mission na bandeti suka. Émission disons on est sans tabou. Alia mbongo aobe alia te abi Kabila mabo makasa kabaka te. Mais na mbongo 125 000 $ ba pesaka ya mbongo lupango ya RCZ. Kabila mutapesa mbongo wana. Eza lelo lupango baza na ngo wana muta nde andimi atongela bango. Mais mbongo il fallait tonga ngo eza wapi? Eza wapi? Apesa biso réponse. Lelo ndeko général, notre papa général Sony Kafuta aye. Mais respecta qui est. Parce que lo mona c'est pas général zo baba bi chef a sacré. Aboyi kodévoile basecret, voire même ti azalaki na kati, ti mpe ye ape akomi président, aboyi kodévoile basecret. Lelo akomi président, apa yo oya kodestitue comment? Na raison nini? Bon, yo olobi na raison parce que aliaki mbongo ya politique mpona makambo ya Rosar. Bon, ye ntango aliaka mbongo ya église, nana destitueki? Tozonga, tozala clair. Mais c'est lui le général, l'évêque général. Mais évêque général eya na ordre moko ezalaka na kati wana. Soki obebisi, fo ozala libanda. Hein? Soki oliaki mbongo, mbongo eza église na yo. Soki la foi abondante mbo eza église ya Réveil ya Congo, mbongo ezalaki ya église na ye te, mbongo eza ya église. Bon, soki lelo oyo général akomi président ya église ya Réveil, bongi bodestitue mpo boremplace nani? Ndeko prophète Dodo Kamba. Bon, natuna question: remise et reprise oyo Soni asalaki na Kakenza, ye ndeko Dodo asali remise et reprise na nani? Pas comme président, non? Asali remise et reprise na nani? Bon, biso mpe majorité tondimi nde général Soni. Bon, ndeko Dodo akodirige nani? Bon, naye na balisese moko boye, prophète osiselanga ngo tovote na 2018, ah, 2018, oui, tovote awa, napesi couleur ya politique te. Tovote awa, bouf, bamisi kombo nani? Président Tshilombo Tshisekedi. Papa azodirige na bango baboyaki, na bango bandimaki, tout aa président na biso. Bon, eloko moko esalama makele awa, président moko abimi kotamba campagne kote ya Sakomi kuna likolo, aprêter serment na ndako na ye na République fédérale soki du Congo. A président nani lelo aza naye comprendre ko ezalaki ndiye? Bon, prophète Asisi. Président ngo nani? Ne Mwanda Nsemi. Ye aza président na mboka bandika. Mwatene. Bon, Mwana Nsemi to prophète Dodo Kamba. C'est-à-dire aodirige ba Oh, aodirige ERC ya bandika, parce que tozonga un peu le mot évêque na question otuni. Ntango mosusu bato bamona yango eza superficiel, eza peut-être extraordinaire, extravagance. Il y a cinq mots désignant le mot pasteur na cours. Il y a le cinq ministères. Il y a poemen, qui veut dire le gardien de brebis. Deuxième mot, il y a poemeno, qui veut dire nourrisseur de. Troisième mot, elingi koloba egoumenoi, qui veut dire le serviteur d'un patron ou le serviteur d'un maître. Quatrième mot ezalaka épiscopo na évêque, elingi koloba les surveillants des âmes. Et cinquième mot ezalaka pasteur, un conducteur des âmes. Le surveillant des âmes nde ezali évêque na épiscopo, surveillant des âmes. Sikoyo ntango oza évêque, osurveille baâme ya bapasteur to nini? Selon bango, les quatre mots précédents etombaka dik basutiraka moko pasteur. Bango nyonso bana fonction moko, rôle moko. Eza kaka chaque la technologie ndenge évoluaka: poemen, poemeno, egumenoi, eye épiscopo, évêque, eyosuka na pasteur. Voyez, donc eza nango kaka koloba pasteur, mais aza évêque ndenge ozoloba te wana. Soki évêque ya bapasteur, soki nde nini, ye fo atiaka baévêque? Non, ce n'est pas ça. Azwi ERC 20 ans, 20 ans, prophète amemi biso place oyo ye moko ayebi. Fo tuna ye place amemi ERC, ye moko ayebi. Na fin ya mandat na ye, asengi église de réveil pardon. Olanda émission wana te, eleka na bayoutube. Il a accepté de s'excuser. Mais pourquoi autrefois tu t'excusais, mais aujourd'hui tu reviens encore avec la place? Tant mosusu abosanaki atia nde ERC na déconfiture. Atumba, bazongi batumba. Non, baza mikolo, basalela ba âge ministériel na bango. L'église n'a pas besoin de leur conflit. L'église a besoin ya atmosphère ya Saint-Esprit pour avancer. Ba conflit na bango, toza yango posa te. Donc ye ndenge aza wana, abosana nde makambo ya ERC. Il a fait 20 ans, 20 ans, 20 ans, 20 ans ya mandat na ye eza lokola 2 semaines ya général Soni. Parce que ozwa général Soni, après 2 semaines botuna: qu'est ce que général a fait? Bozwa 20 ans na ye, bocompare yango, vous verrez un changement. Tiela ngai papa. Oyebi makambo oyo ozosala pasi. Pasi mpo na église ya Congo, mpo na église ya monde entier. Surtout makambo oyo nyonso ezolekalekaleka boye. Eloko nini libota na Nzambe bakoki kozwa comme conseil mpo na temps oyo entre église ya na mbulunga mbulunga. Dodo Kamba babengi ye mwana boyiki mwana wana buyi abina mwana te, j'ai aussi cette capacité là ya kodiriger bona boye bona boye. Donc il a beaucoup parlé. Tandis papa Jean Bosco Kindombe alobi ke ndeza bo jeunesse Sony Kafuta ayoka soni ntango nani na ba jeunesse Sony Kafuta te, nani, évêque général Albert Kankenza ayoka soni. 1 d'abord baza ba camarade te, aza mwana. Dodo Kamba aza mwana lokola mpe aza mwana, parce que ye mpe azalaki epai ya papa na biso apôtre Mula ya Mbiye wana, tandis que bango badodo bane dede ya kotravailler, travailler, travailler, travailler déjà. En tout cas, il faut ka soni ke mwana lokola Dodo Kamba kokamba bato te, mais balobaka mpe mwana moke abetaka mbunda, bakolo babinaka. Absalom alingaka abeta mbunda mpo bakolo babina, mais soki elai wapi? Parce que d'abord koboya ya prophète Dodo Kamba kozala mwana Soni Kafuta eza kozala Absalom. D'abord Absalom, mpo azwa initiative ya kobundisa David, d'abord na motu il faut alongaka na mwana David, parce que sinon ntango otikelaki naza mwana David, akobundisa père na ye te. Et pour que abundisa père na ye, faut alongola motuki na mwana David. Mais le problème eza te ya début ya bitumba, mais na finalité nango ezalaki wapi? Na nzete. Soki nde kokangama na nzete, nazobanga prophète Dodo Kamba akangama na nzete, mi amilongola avant alase bitumba oyo, ava bitumba eza ye te. Kama bitumba eza ye te, eyesala soni na église. D'abord il fallait prophète Dodo Kamba azala exemplaire na génération oyo biso toza oyo lelo oyo, mais ye mpe akoti na kati ya biloko wana, soni église. Tokoyebisa bandeko wana katolike bafengaka biso binzambe nzambe nini? Tokoyebisa bandeko bamessage ya branhamiste, babranhamiste nini? Tokoyebisa dibundi ya Kongo nini? Parce que todefendaka, totutaka tolo to wana Yesu. So esika Yesu azali, Yesu yango bolingo. So ozongi na Galate 5 22, le fruit de l'esprit, fruit yango baparlongo singulier, on dirait fruit yango ya moko, mais fruit yango abandi obota bambuma, abandi obota bambuma nde patience ya na kati. Mais pourquoi fruit yango, si c'est vrai Christ akati na bino, mpona bambuma botami te? Bokozanga na douceur, mwa patience ya te, mwa bolingo oyo bokozanga yango na miso ya bato. So tokote bapagano oyo babongoli mitema nde oyo bandimi nano Yesu te. Nini lelo Facebook ezofinga biso bapasteur, bajournaliste, bapaye bakomofinga na bapasteur. Nalandi mwana mwasi moko babengaka soki Mama Afrika, lelo azwi courage ya kotelemela na bapasteur, kofinga na pasteur à cause ya bino badoyen bapaka, cause na bino na Dodo Kamba. Kotina bitumba ekobomisa yo. Oza Absalom, napesi yo conseil, keba, suki ekokangama na nzete. Ata oboyi ye aza père, eya likambo ya Absalom mpo abundisa, fa boyaka père. Napesi yo conseil, bima na bitumba oyo. Botika esika kana ezali adirige. Ntango mandat ne ekosila, oyo amoni okokozwa nini, candidature, c'est fini, esili. Eloko nini ezanga? Eloko nini mpe eza wana? Baintérêt personnel oyo église ebénéficie na rien. Ana oparle na église corps de Christ, na oparle église locale, bakombo baéglise na bino, église locale, et tozo risque vraiment baéglise locale cible enlèvement te, parce que biloko oyo nautaki prophète akotoloba eloko moko awa. Bana baprophète basali potage na kati ya nzungu, bamoni potage ya mokie, potopoto ya moke, bakei koluka balégume na zamba. Mais ntango bakomi na zamba, bakutaki bacourgette sauvage nde baye na yango, baye komélange na kati ya nzungu de peur que potage ekoma ebele, balia. Mais y avait encore de fils de prophète comme génération na biso oyo bafils ya prophète. Ntango bamoni ke nini, courgette sauvage na ville sauvage na kati ya nzungu, bagangi: "La mort est dans les pots." Mais il fallait que prophète aya na farine, akochange potage te, akochange mpe nzungu te, akozwa farine, akokotisa kaka na kati ya nzungu wana. Église oyo bino bodétruire déjà à cause okende oluka connaissance libanda. Nde prophète abaki connaissance boyaki no mpona intérêt personnel na bino. D'abord un, mpona bamanki yona de abende esikila obenda mafone na église. Eloko bokende otanga na Nigeria yango wana, ndeni bokobenda offrande, ndeni bokogere, bokoti business na kati ya église. C'est ça le biloko ya ministre euti, biloko ya ministre euti, parce que ministère comme portable na otambola nango na nzoto, comprendre? Lorsque Christ atika otravaille na ministère comme portable, ta travaille na église, comprendre? Siko eloko oyo ememi lelo maladi na église, lelo botikeli biso héritage nini oyo tokotambola nango? Botala nano babiloko botiki na nsima, bana boboti lelo basuka wapi? Kakenza boyi soni. Bon, ngai nayebi ke ntango soni azali da pasteur, Kakenza nano mona cité Betel. Kakenza aza collègue ya Moïse Mbiye, baya na leki na kati église na bango, mais Soni aza collègue ya apôtre Mbiye Mulaya. Parce que ntango miracle porte mbiye mula ndote sur la 5 doctrine, bakotaka na Nzambe tu polele te, baotaka chaînette na église te, baotaka bijou na église te. Aopesa biso doctrine ekomema biso lelo tokota lola. Ngai nayebaki yo ozalaki déjà mwana kuna na kati ya Betel. Bitumba wana ezalaki basoni, bakontinue bazobunda yango. Mais lelo oyo otelemela lokola père na yo, bokobengana lelo bacollègue, mais soni ya père a père a père no. Ndenge Moïse abengaka ye père, yo mpe fo benge père, parce que papa na bino apôtre Mbiye Mula ya nde aza collègue ya général Soni Kafuta. Donc nasengi na pardon na bandeko bapasteur, bapapa na biso, badoyen, pardon, bozongisela biso Yesu boteka biso na début. Bozongisa biso Yesu boteka na début. Naotino question moko: badestitue Soni Kafuta, mais bilamba balatisaki wana badestitue yango te, nkani mpe badestitue yango te. Mais namoni nani balati ye, Dodo Kama alati ye teni mosusu, nayebi te eza par rapport, je ne sais pas moi. Eloko wana nalingi mpe, parce que oh, habillement Soni alataka, nayebi yango ekomam na RC ezalaka kani wana, moto apesi yango eza ye. Mais comment bodestitue motu habit sacerdotal wana, bobotoli yango te, bozwi yango te, eloko moko te? Mais Dodo Kama na moi balati ye nde baévêque, me ya basango. Personnellement, na bilamba na bakano wana nyonso, il faut tolongola yango. Dans l'ancienne alliance, il y avait l'habit sacerdotal. Dans la nouvelle alliance, le seul habit sacerdotal, c'est l'habit de la divinité. Porter la divinité de Jésus, c'est fini. Donc bilamba, croix, kan ya Yesu na eloko te. Lata bonzamba Yesu, tambola na bonzamba Yesu e Yesu akojustifie yo. Par rapport ya makambo bazoluka basala général wana, ngai nakokomplete oyo ndeko na nga Evange auti oloba, évangéliste, et je dirais pas à sa tête, c'est un homme qui a la connaissance. Eloko na obakisa eza nini? Vieux Albert Kankenza, abengaka yo vieux général Sony, vous êtes un père, s'il vous plaît, toyoka Sony, toyoka Sony. Place tozomema église ya bato ya Yesu eza compagnie ya ndako te, eza na nkombo ya bafamille na bino te. Vieux Albert, osali 20 ans, tu n'as rien fait. Général azwi kaka 5 ans, tika 6 à 5 ans na ye. Donc dans le miable, à 6 à 5 ans dans le miable. Et prophète Dodo Kamba, moi je crois bien, lorsque tu pries, Nzambe azoyebisa ke non, mon fils, tika trône ememo na kufa, eza trône ya conflit. Vous savez pourquoi prophète David aokufa, aotika testament ya liwa? Pourquoi testament David aotikela Salomo liwa, aboma? Pourquoi? Parce que David azoloba boye, alobi moni ndenge eza boye, kotika Joab na bomoi te. Pourquoi? Joab asopi makila ya bitumba pendant qu'il y avait la paix. Comment, pendant qu'il y a la paix, toi tu veux accepter le trône des conflits? Tu as le testament de la mort. Il a le testament de la mort. Prophète Dodo Kamba, tu es un prophète qui a la connaissance. Je n'ai pas droit de toucher à ton onction. Tu es un homme que Dieu lui-même a oint. Mais je te prodigue conseil. Gère l'église que Jésus t'a donnée. Gère la vision que Jésus t'a donnée. Oh, bossalo, bossim so touche. Comme on est quitté, comme on est quitté. Parce que David, ata Nzambe aponi ye, asimba Saoul te. Po yebi ata Saoul Nzambe atiki, il est mon père. Il est le père. Akota royauté liboso na nga. Eloko esalinga mpasi, akozala na raison koboya Soni lokola tata e mo mpaka ozala na mwa tort. Raison na ye eza nini? Le père, lorsqu'on parle du père, on voit la sémence. Aza na sémence ya général Soni te, mais tu ne peux pas les renier. Général Soni, lorsque général Soni prêchait, peut-être toi tu priais à genoux: Seigneur, tu ne peux pas me donner la grâce de cet homme? Tu priais au nom de Dieu de général Soni Kafuta. Vieux Albert Kankeza kutu, makambo na ye na général Soni, fo botuna nde. Je te salue depuis France, un mentor, l'archibishop Coutinho Fernando nde aza na vraie réponse akoyebisa bino qui est Kankeza dans notre génération. Il va vous l'expliquer. Babenda ya koma lokola masa, aza masa na bango ata moke te. Lelo ti lobi na poso ya kidiaba, amasa na bango te ata mokolo moko te. Vieux Albert Kankeza, zonga na bato na yo, bofanda, botika général Soni Kafuta à travailler. C'est l'église de Jésus. Eza compagnie na yo te. C'est l'église de Jésus. Si tu as besoin de faire un nom, Dieu t'a donné le ministère. Va travailler dans ton ministère. Fais un nom conformément au ministère que le Seigneur t'a donné. Ok, merci beaucoup. Je crois tokomi nana koshite koshite mais nayambaki pasteur moko abaki lokola Dodo Kamba komona ya Dodo Kamba batika ye mpe ya Kamba, donc kombo na ye esangani na responsabilité ne bapesi ye akamba. Mais maintenant il y a un désordre parce que papa pasteur jeunesse Sonika Futa asalisa réunion na ye et nous avons vu vraiment dévier, donc dévier namoni mpena ke dévier. Et il y avait beaucoup de jeunes serviteurs ebele na niveau ya kosakana te. Pourquoi? Hein? Actuellement, totikali kaka na le seul pasteur qui gère tous les problèmes difficiles de tous les hommes de Dieu. Le général Sony Kafuta Rockman. Bango nyonso omonaki wana, so bazwi ba problème eyindela bango, c'est le général qui parle. Lorsque je dis que la sagesse a un corps, a un nom, papa, totika moto abwanya wana amema biso place amema biso. Totika so omoni ba bitumba oyo olobi évangéliste, c'est qu'il y a des intérêts personnels. C'est qu'il y a des intérêts personnels. Bayebi ke lobi lobi président c'est ebenga pake kobima babandela susu ba bêtise à 20 ans. Ekota na ba poche. Etangisa bana na poto. Ok, merci beaucoup. Je crois toujours comme na presque na suka. Na besoin opesa conseil. Vraiment. Opesa pena conseil. Na besoin wana. Opesa conseil entre yo po opesa ngo général Sony Kafuta oyo azali nde bino bolobi ngai te, azali président ya église de réveil et tout ba président otali pe Albert Kankenza bobengi ye le général en vie akufi te. Et puis opesi encore une fois conseil epai ya président ya réveil kaka toloba ya Dodo Kamba, opesi conseil ndenge papa Jean Bosso Kindoma alobi abike biso tona ba église na biso, toja ba église na biso, mais Albert Kankenza alingi abanda kosala kombo na nsima ba église na bango na église ya RC alongwa a se vocaliser na église oyo Nzambe apesi ye. Bon, naina naloba boye. Na touché na bilamba bapesaki bango. Galates chapitre 3 verset 27. Oyo toza baptisé en Christ, alata Christ comme elamba. C'est que bilamba tout ancienne alliance kan wana ena place ni église ya Nouveau Testament, elamba sacerdotal wana eza place ni Nouveau Testament. Ena place te balongolongo na batongo pembeni. Ba distraire ba jeune serviteur, ba distraire église de réveil. Mibale, na opesa conseil. Mon général, au petit na yo, nga pe abenga nga général. Na pesa conseil boye, mwana pe abetaka mbunda, mwa mikolo abinaka. So moni esimbi te, tika. Tika. Wana vie ya molai, yo moto banda makambo te, pe moto osisi yango te. So moni esimba te, parce que déjà, tika tokokende le haut, ba poison ekoliama. Ba enlèvement ekosalama, ba tentative ekosalama. Parce que eya nango ndenge basala yango déjà. Parce que so moni ça ne va pas tika papa. Tolingi yo na motema, ndeti ngai boye nalingi yo. Ba idée na yo, ba projet na yo yaki nango, nasepelaki nango. Okuti mbongo te, osalisi élection na ba mbongo na yo. Osombeli bato mosusu ba carte, ba nini bazali nango na ba makaro na mbongo na yo. Nzambe apambola yo na esika osali. Nazongi epai ya évêque général. Évêque, yo oza kola église te. Kola église ya Yesu. Yesu yo okufaka mpona bato te. Yesu nde akufaka mpona bato. Bokomema église na libulu. Nazoloba mingi mingi mpa na yo parce que yo ndo obandaki makambo oyo. Omemi église na libulu. Ya na ba jeune serviteur mo bauta ko confesser pas général tanga yaki sika, tanga kota sika bauta confesser. Général obaki yango makambo na oloba o. Bauta ko confesser parmi na tenk ngom te ekiri o bazalaki na tête ya RC ba initiaki ba jeune wana na kabal juif. Na thème moko ya école du Saint-Esprit pesaka. Akanga wana mutu ti lelo. Nouvelle Saint-Esprit. Euti wapi? Na Bible nini? Na Bible nini? Na tozo se souvenir encore na thème oyo. Ezalaka na baso. Na mbinza zone. Papa Dodo Kamba, prophète. Biso Nzambe abenga yo todirige bapaster, abenga yo dirige bandimi, babrebi ya église na yo. Odevie mission. Nzambe abenga yo pamba. Nzambe atindi yo na wapi? Na Ninive. Ose dirige na Tarsis. Na obanga osala 3 jours na libuma mbisi. Fo tuna Jonas ayebisa yo nini ekelaka na libuma mbisi mpo asala v. Tika. So moni esimba te, tika. So balingi yo mpe te, tika. Soki boza na intérêt personnel te, botika. So soki bakocontinue, seke na intérêt mwana nsima bolanda. Si c'est vrai intérêt ya Yesu mpona boencadre église, botika na bino, botika. Merci, Nzambe apambola bino, nasepeli na bino makasi. Mais général, tondimi ono na mitema, mais so omoni esimba nango su te, général, baobundisa kaka boye te. Armée de l'Éternel eza na makambo ebele fo esala. Kende, numéro na ngai ezali 089 91 56 947. Mpo benga nga te mpo osala nga menace, mpo komona ngai ya général na banga ya menace te, ah. Merci beaucoup. Ka conseil ndenge apesi, et puis mamo mpo eza koshite lelo, tobwaka libanga te mpo eza eloko ya pasi, eh? Mama, nano te, mabanga na émission mosusu. Nga mpe so osengi ya libanga, nazalaki na libanga mo na poche na ngai na bamba yo. Ah, mabanga te. Bon, s'il faudrait prodiguer conseil, je commence d'abord par vous, l'homme de la sagesse, le général Sony Kafuta Rockman. Vieux, la justification est une arme de faible, le silence est une arme de fort. Tu es sage. Ne passe pas à la télé pour répondre aux insultes. Ça ne t'honore pas. Ne passe pas à la télé pour répondre aux critiques à ta personne. Ça ne t'honore pas. Koleka susu na télé te. Conserve ta personnalité. Tu as une personnalité dans ces pays. Moi, je sais, c'est toi le président. Il y a E, R, C, Lole Yebi, même Satana. A regretté makambo osala. Ata ko nga na bundisaka, na kabolaka. Mais ko kabola ko bundiso eza nga te. Bango moko. Le diable en a regret. Oh ba osala, Satan na yebi yango te. Bango monde ba innover yango. Oh bazo sala wana. Vieux, mema biso place o mema biso, oyokaka Nzambe, kende na biso place okokende na biso. Koleka na télé te. Oh, Kankeza asalaki boye, ne le parle pas. Oh, bato mo basalaki ba initier boye, ne le parle pas. Lorsque tu parles, il y a les âmes de Jésus bazolanda. Todiluer bango foi. Kobeta lisolo te. Tambusa ndenge ozo kamba. Au conseil na ngai na prodigue yo ve. Nake na ngambo ya Albert Kankeza, je peux dire, bon, évêque, non, évêque, t'es apôtre. L'apôtre Albert Kankeza. Je te respecte, je respecte ta connaissance. Lorsque tu prêches, tu m'inspires. Oza vieux, wana connaissance, wana bagage. Nini esilaka te. Dieu le Père a fini sa mission. Le Fils est venu, il a fini. Il a dit, il a avantagé que je m'en aille pour que le Saint-Esprit vienne. Et le Saint-Esprit travaille. Un jour, il finira. Jésus viendra lever l'église. Mais pourquoi toi, tu ne veux pas finir ton mandat, ta mission? Nzambe tata asilisi na ancien Yesu aya travaille na ancien alliance, asilisi, asali passation de pouvoir na Saint-Esprit. Akende kopema, molimo na Nzambe akocontinue aotémoigne kombo na ye. Mais pema, tu as travaillé 20 ans, c'est beaucoup. Le président Kabila a travaillé 18 ans, apemi to apemi te. Boyo 20 ans aposaka kozonga yo, moni Kabila osala badésordre, alinga akende abotola trône ya président Fatshi, il le fait pas. Pema, fanda yo, tika bakamba yo. Video natalaki ya vieux ya son précieux, vieux Jean Bosco Kindomba. Vieux Jean Bosco Kindomba, quelque part a raison. Il est Jean Bosco Kindomba par rapport à son église locale, là où il est ange. Baoyo baza boye par rapport ya befort oyo bazosala. Mbe olingi ozataka nkombo na évêque général ya Église du Réveil au Congo, nkombo olingi wana kaka wana. Nzambe apesa yo vision ya foi na bonante. Makambo oyo Nzambe ayebi biso mpo na Église de Réveil, kotisa yango na foi ya bonante. Nzambe apesa yo foule, tu vas travailler, il va rétablir ton travail. Pour le prophète Dodo Kamba, prophète, ta femme a encore besoin de toi. Tes enfants ont encore besoin de toi. Trop nous a conflit. Tu es encore jeune. Dieu t'a élevé tout en étant jeune. Tu parles bien. Tu es un prophète. Lorsque tu parles, on sent que c'est un prophète qui est en train de parler. Mon prophète, s'il te plaît, va consulter le Seigneur. Il te dira que non, je ne suis pas dans ce trône-là. J'aime dire ceci. Lorsqu'on fait quelque chose hors la volonté de Dieu, on s'assoit avec le diable dans une même maison. Tout ce que tu fais, s'il n'y a pas la volonté de Dieu, tu es avec le diable. Or, vivre avec le diable, c'est d'accepter les chemins de l'amour. Azwa Job mais car ya ba minute ta makambo asala via Job. Abandonne ce trône, retire-toi dans ton église. Tu es Dodo Kamba na RCT. Évangile alobeli au moins bien, tu n'es pas appelé de conduire le pasteur. Tika ba oyo babenga bakamba ba pasteur, bakamba ba pasteur. Obenga mokamba ba âme, kamba ba âme. Ba âme wana ba na poso continue koyoko. Ta belle épouse alembi na koyebiso ba je t'aime te. Olingo tika ye veuve. Pour nzela oponi wana, je suis un prophète. Si tu as le prophète dans ton église, tuna bango. Étant un prophète, c'est un chemin de la mort. Opesanga raison tôt ou tard, si tu continues dans ce chemin. Donc, c'est ce que j'allais dire. Moi, c'est le prophète Joseph Pembe Krishnovitch, du ministère de la puissance de la divinité. Mon numéro, plus 243 89 824 90. Plus 243 81 70 29 356. Moi, je crois à l'église de Jésus, l'église des réveils. Et au comment on a suka. O nyonso bosala oyo eza pamba. Ba vieux ba FC bino bokende kolala. Botika ba jeune Samuel bafandi pembeni na arche. Botika ba jeune Samuel bafandi pembeni na arche. Bango nde bayebi mokolo bakowendre Saül, bakowendre David mpo na nzela alliance ya David, Yesu abima. Botika ba jeune Samuel wana pembeni na arche. Botika bango basala mosala na bango. Que Dieu bénisse la République démocratique du Congo et que Dieu bénisse toutes les églises locales de Jésus-Christ. C'est ce que j'allais dire. Wow. Merci beaucoup. Plateau Zali, bao baza pour Dodo Kamba. Au baza na pour Dodo Kamba. Vous pouvez aussi m'appeler plus 243 947 45 03. Je répète encore, plus 243 947 45 03. C'est mon numéro, c'est votre humble prophète Samuel Eric Kassongo. Soko lingi oya ko contredire ce qu'il dit des hommes de Dieu bauti koloba baza wana, tu m'appelles au presingai jour, on va aussi l'inviter bango yo boye na bango boye pour débattre par rapport les écritures. Je crois que moi j'aime, nous voulons que l'église locale soit sauvée par rapport à la plateforme. La plateforme est les autres ba église ebele. Et nous avons beaucoup des évêques. Toyi barati ba évêque yango ya ndenge nini. Comme moi j'aime beaucoup qu'on m'appelle le prophète Eric Samuel. Lui aussi, Francis, David, moi avec les titres là des évêques là, dans Ephésiens chapitre 4, les athéos. Il y a 5 ministères ou 5 ministères. Les évêques, les archibishops, les archipapes, les pères, Mikolo, surtout, ba pères, les pères, les pères en tout cas, les athéos. Je crois qu'on a fait ça comme conseil. Je vous dis ce qui est clair entre le général Sony Kafuta et aussi Albert Kankenza. Moi, Nambo, papa, avec respect aux Anango envers yo, en tout cas, tu peux laisser notre, les vieux loups, les évangélistes internationaux, Sony Kafuta Rockman. Moi, j'ai beaucoup de témoins. Si on a pas témoigné, je peux le dire. Il y a une histoire, mon okata, mon amokuse. Il y a un prêtre moko à Sentaki, papa Nkumu na mwana. O papa Nkumu bazara bato ba remplacer ba sango. Sikoyo be prêtre ake ko sente mwana na mwasi na ye. O esenga il fallait mutu moko akata likambo wana. Babi na otanga kombo ya monseigneur wana te. Ba luki mutu na kokata makambo wana babi te. Il y a un général Sony Kafuta. Ba prêtre ke bazuye, c'est lui abongisa likambo wana pe lelo kimi côté l'église catholique. Soki osanga une église catholique, a comme le plus fort osanga une église de réveil. Sony Kafuta ana motema butata. Combien ba insulter awa oh ba divorcer bona boy bona boy. Mais s'il y a un problème, c'est toujours ka bato ba buka kai, ba kaka koluka ye. Même yo moko via Albert Kankenza, combien de fois Sony Kafuta a arrangé makambo na yo, oh biso mususu toyebi. S'il te plaît, pardonne à Bolonga Jésus. Je crois le dernier mot nanga yango wana. Maman Anna Kalamba, qui Dieu te bénisse beaucoup. Na otika micro papa poto osukisa. Kombo ya chaîne ya biso ezali to na se TV ya maman Anna Kalambayi, mwasi ya papa Carlos Kalambayi. Sala mo eloko mo boye wana po sepelisa mama. Merci. Maman Anna Kalambayi, papa Carlos Kalambayi. To na se TV na mingi mingi nazobisa mama mpona papa. Papa ya solo vraiment ozwa mwasi. Ozwa mwasi. Bible dit celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Mama utilisa verset moko ezalaka na Ecclésiaste. Maboko comme filet, makolo lokola piège. Donc so okwei na filet, odindi na piège, est-ce obima? C'est pour cela papa tikala. C'est pour cela papa tikala mama nzambe pambolo vraiment mama na na mona nanu te esalanga so esengo so na moni lisusu. Na leli ya fort nzambe alola pambolo makasi. Tala kaka nalobaka mingi mingi ngai nalingaka basi bateya te mais mwasi ateya. Basi bateya te mais mwasi ateya. Parce que mwasi wana on se trouve lokola mwasi wana lik veuve wana lik avanda na temple azo parler pour na Christ. Mais basi bah, on se trouve pas apôtre Paul. Je ne peux même pas que les femmes enseignent dans l'assemblée des saints. Donc maman yo se trouve na lik pardon ça pas mbolo vraiment. Merci prophète. Merci Siliwana. À la prochaine numéro. Ciao.